c'est faux, archi faux, mon intimité. Simbanga kunata mukuza indikati ya kali ya Gigi Chanel. Cher internet, Paris c'est Zougataka, Negato, le Baki, Marambo, c'est Bibi. Paris c'est Zougataka. Lelo, Paris, Ningani, Lelo, toi, na kacha studio, to le Baki, Moutounyo surtout. Oh, tout, on a besoin de biso. Ezala yo nduleman, ezala yo muta politique, ezala yo nani. Ozana besoin ba selo publicité na yo, contacter biso, Paris c'est Zougataka. Lelo, toza lelo na kacha studio. Studio MJ. Lelo to na kata studio MJ balobi sadi Paris c'est Zougataka ekiti na studio MJ. Eza ko beba. Na kota boye na mona nani na munya mbozo. Na yeme mbozo. Yo ndeni na studio MJ. Ko sala nini na kata studio ko. Na yoki ndule na sative na ngi ngako na bulaya mbozo kinene bakini. Azongi banda beta palek ne wana kenda yoka na lisusu te amboza lala na me na comprendre te na moni na kata studio donc il faut na yeba pourquoi mbozo na minute na kata studio ozo sala nini pour sangue kenda liboso ke no kenda ka pona matanga ya père na yo babi qui son âme repose à paix le na biso king kestere meneya babi secta. Mais ambozo andolo na yoki sentir que non on a eu ko travailler mais sikoyo batu ba la biso to ko sabatu te po émission na ngai za Paris c'est Zougataka alobaka vérité na ko sate so na kosi mabe alobaka vérité il faut to solo la vérité. Batu ba la biso mamni ba solo na wana mutu na ye te aiza mambu Zougataka vérité ambozo siko na studio tamoni yo c'est bien na okindule sati bena ki non mama yele ali obombeli biso nini ouais ezaka masolo ya balotage favorable un but marqué à l'extérieur compte double en cas d'égalité quoi. Ouais, biso na nenga coutume na biso to bandana na certa. Donc certa. On est à masolo à balotage favorable donc masolo à boulot na biso place tolier la place salarié to zala batoni ya mbozo. Tu yo surprendre nga ngata studio pona ndo sala kuna nenga kulu dimba. Na nenga kilo mbare pe na dongi mais na kamo yo commissariat au Venezuela. Yo mo yo ki ba plan mais na lo bande trop soke bimi quoi. Lo bande trop soke bimi. Soke bimi ndi na banda mbanga na banda makelele quoi. Mais selon yo. Différence nini oyeza na o beta ki liboso. Différence eza na on a beta liboso na question na yo eza liboso eza randenge mwana soka botami. Ozo comprendre. Angulumi donc avandi angulumi atelemi ozo comprendre atamboli sikoyo na koli pe lisusu mambo ebele o na yeba ambozo tosola kati oza Paris c'est Zougataka ngai na yoka bor na wana kala alaki wana beta na yoka ngo na vrai champ na yoka ngo na vrai champ mais sikoyo ope na yoki na occupé aux agas na balinima wana mais sikoyo ngana tunyo différence nini oyeza po ya liboso bimisaka eloko no bien bimisaka baba no bien obetaka banzembo no kitoko mais suka nango kinarara suite alaka toujours po soki suite eza te suite nango nde sikoyo yango makambo sikoyo ebandi suite ezalaka so suite eza te po nzembo epolaka te okite yo lobi na ngai koyoka eza bien l'essentiel mutu soko ayoki œuvre no aloba eza bien yoka ngai wana ba œuvre anthologie
ya lokola 20 oyo eumela ozo comprendre wana baevre anthologie Ambozo, ti omona tokoda ye bapeti babanda ose référé nango babanda osala banzembela mais sikoyo fo yo bato bayoka yango nanga bomemi ye wapi chez Loris la congolaise restaurant le bolo ngam nayemba yango ozo comprendre nanga na bainspiration mystique donc bato nde yo oyokaki yango nde bato bayokaki wana bango sikoyo baopanza sango ezodi eke balotage ezoya balotage favorable oyebi ke nga na felisitaka yo oza artiste oyo ayebi idéologie artiste abanda oyo ayebi idéologie so otangi na bagénération ya lelo oyo bato baosala basuccès tokosana te so totangi koma Fabregas te vraiment toyebi te abeti eloko esololi mais sikoyo na ndenge bato bayebi makambo yango miziki yo obanda ndule kala okomprendre obanda ndule kala obeta Fabregas akota wenge na nsima soki nalobi mabe bozwa numero bobenga numero eza affiché wana mais eza solo Paris ezukataga tosololaka bongo oboyi awa te osala mokili na yo okende na fulu vanda pembeni kanga ekra na yo po towana besoin na bino te towana besoin vérité mais tala Fabregas abeti eloko sadi ekangi bino bato bana ya yave na biso kingi ekestere mene ya toloba nini eza libabe toli ekotaki bien te ntango papa azalaki ou nayebi te non ndenge eza wana 2016 tozawa yo donc biso toa bato ya première division ozo comprendre ntango naloba no balotage favorable mb marque à l'extérieur compte double en cas d'égalité naloba nango pamba te sikoyo championnat sikoyo ezalaka bongo ti sikoyo na bamatch ya ligue bokokutana mpe na bajoueur ya ba deuxième division na ya ba troisième division scolaire tokokutana na 2016 biso tu tokobwaka bato basire eleka na ye biso basimba mitu ndimelanga tozala biso tu na terrain nakoloba tro te nga nazotravaille ngai tokozala biso tu na terrain nga sikoyo na olinga yo ya te bachanteur oyo otangela ngai fo ya ndeke ayemba ekoleka yo poso na bino te sikoyo oyembelanga baplan bango bayembi omonaka baanimatere bato babwaki donc c'est que bosali rien nga sikoyo boyoka nga na ndinga el chanto donc te mene explike yo te yo solobaloba nga sikoyo naexplike yo te eza ya koboya te mais eza defi no baya nalobi mabe kasi yango nalobi te tokozala na terrain biso tu na 2016 moto akokima moninga te bato bayeya sikoyo ntango oya chanteur kingandi apalolaki danger koleka yo mpo nga sikoyo na ye na bama ya misiki dimilov nyata na plan wana nyata na platini wana ngai nde na boye na kongo na banga chanteur moko te na kongo mobimba depuis banda depuis na wendo ti na bebe chanda nayebi so même Céline Dion na ye tokobwaka yoka plan o yoka boro bana Paris ezukataga Paris ezukataga balema vérité mama vérité Paris ezukataga lelo kaya man aye na terrain tosolola mamandule bandoko basolola tosolola mamandule bike bakuna di 9-2 Pierre Daniel Paris ezukataga savernini osalie naeba na mekola amour na vivre trop na monde alors nazwi bashok ebele uta naissance timo ya lelo yo cherche moko ta découvra seke kisi oyo babengi kombo amour ata banzelu na lola basala zuwa na yo emilie maferan tomoni
guitariste abeti kitoko. Te yaza guitariste te yaza chanteur na ngai. Ye a chef du gouvernement na ngai ye na uta ene kini. Donc tina yagi boye na yagi na la teme na statique ozana la. Te Ni mutu tiwe ko komi na yese ki. C'est que ma bende kotaki na album mona. Mais ma musique biso on a moni bato bazo j'ai expliqué ah c'est là ma bende kotaki on a tiki platini na ngana na Carlos ngana betaka ndule te nde na bwe na kola na ndule na dama na ndule donc na tiela ngo ba stricture donc so na disque na ngai tango bimiti lelo na teka ngo na téléchargement donc na ba mindele o na ebité ko tutuna Gigi Chanel basombaka bason na ngai omona na bafese ozo comprendre partout po ti lelo nga na ye biso bacd teka masu te bato bakomozela ocheka clip na YouTube atali biso deya totimbela mikomisa mpe deya na sasemi Diego Kao ozo comprendre depuis Diego Kao kote wana nga franchement ngai nga nazokataga nayokaka litoi nayokaka ndule chanteur ya baplayback te na live mpe soko ye na betaka danger so pe omomamba bainterprétation ngam na bandango na nord na asibo yebi mais oyebi ke mikolo oyo na président Wilson ve na biso nokoliasi azobeta mikolo oyo imta azongisi un peu mwa ndule te fo bolobaka vérité nga ntango naobeta bandule na ripa na tie libaya YouTube eza ta mpe so ozongi na ba 2019 te bavideo ezalaka nango na YouTube biso nde mutu tobanda bamakambo wana sikoyo mikolo oyo te mikolo oyo na chantier na kunda batware ozo comprendre kunda batware mpo mamba kobeta kutu partout baobenga ntina baitali nga abetaka partout so oyebi te nakendaka ona interprétation bato babetaka wana bazaka limite nga nabetaka mwana bandi mpe na banda na wendo ntina bebe chanda nayebi tous les chansons mais sikoyo nakoma préféré nabetaka mingi kaka baevre na ngai betela biso nanu bor wana oyo avekesi ezalata mwa hommage moko boye eloko moko avekesi pour le lia grand prêtre pour na grand prêtre nakopesa secte na bino tu au Paris c'est bon na yembelo nzembo mwa orchestre bato ebele bakomoya ogangela vie soko yambie so yebise yemba chant nomona yebi yango te bafanatique to ya evala mala cause biso to défendre ga cause certa maloba moko nota mabimi mpona yo esalinga bonzenga mbwa yo po ya botembe nazali moyembi nzembo palo mae mwasi kitoko naloni rosa omotemo mwanga mokola kitoko balula yongo nesengo omaloba manga petizeya nayembi yango na paradis libéré ekomama mokili mobimba lokola signature na livre d'or nokonota nayembi mango na paradis libéré etekama mokili mobimba kongo bayebaya la rosée de l'univers, tu es planté chérie au milieu des nuages. Je t'ai cueilli dès là-bas, maman tu es si fragile. Mama lili nganga, nazana yo chérie, nampasito na la joie, zambazala na yo. Oh maloba manga pétisé. Franchement, si. Ye kote wana nongolaka ye na voix quoi. Kote wana vena donc défaté. Sikoyo pona ye chef d'orchestre. Ye chef d'orchestre, chef du gouvernement. Chef du gouvernement. Petso boko yoka sikoyo na balotage na a dribbler moi trop quoi. Yesu babulo ni asena kati. Ye a petit na ngai aza un grand parolier na no. Sinon reconnaître te nga nde na boye reconnaître ye na devant bato po eza te oyokana explike ye akomaka bachamp mais apie nga te nayebisaka petit travailler koma stock nga nde sikoyo nakomi nde titre na balotage nayembi na ye mais na nzembo ya les beaux gosses de Paris Chanel ye pa yembi
Boyembi na ye. Ayembi petit na ayembi danger mama sanebe na kini bayembi danger. Bosalela biso le audio betaki bino mbala. Il est beau, il est beau, il est bel. C'est lui l'amour de ma vie. Il est beau, beau gosse de Paris, Guigui motema nanga. Yende bolingo nanga, bafinga batongo. Likambo te, bolingo yanga na Chanel. Etambwisanga bongo, na miti ya nzoto na masenyi ya Nzambe. Depuis okenda, pungi ekomelanga ya kosomba ye. Nazosila nzoto pona yo. Ye pena betaka na baparfum. nayoki nzembo oyo sadi Paris ezuyataga natali na moni est-ce que Paris ezuyataka fo yebaka biso toyembi les beaux gosses de Paris toana Chanel toza na Paris ezuyataga Paris ezuyataga moko tozongisa moko tudwa totala nano tosola po eza vérité babetaka masola vérité so tosoleli vérité te ezala yo paster soko omoni ke yo oza paster lidobi po bapaster asolo mpe bayali bapaster balidobi mpe bayali donc yaka tosolola tokotuna bakestion yo pourquoi yo paster lidobi pourquoi yo paster normal po Paris ezukataga mais lelo toza na mbo de ndule tokokuta bayaya na studio yango tozazaza na moni Nathalie Guigui Chanel mon pote babi zongela WhatsApp mon pote okangi WhatsApp matro bon noko asepeli naokai palak na yo naoki ndule siko yo promettre programme na yo eza ndenge nini siko expliquer bato potokomi na suka expliquer bato programme na yo programme na ngai nazwa tana nga vraiment yango moni nde olobai na mamba bandule na dozaki nanu mpo nasala eloko moko boye ezala bien soki moto ayoki vraiment ozo comprendre bamiziki moko makeyele te kua biso ma ya bamiziki moko posé okoyoka même na chambre na momino donki ozoyoka yango bien esalo bien même partout quoi même na Carlos ozo comprendre toluka vraiment tosala art vraiment donc bazala na confiance na ngai nazozonga kini bapeti na ngai ya kini basisa babulo baa nango kuna donc nakodévoile basecret tout te naosala yango mpena ozoprépare ata mwa image naopréparé ya les beaux gosses de Paris oyo ekoannonce ke balotage eza na bacouleur mwa misiki omwa mpenake nazokende Guigui yo kitoko lokola mioto na likolo mikongenga elongi na ye lokola Moïse le sauveur mon trésor caché tu es l'extraterrestre Guigui Chanel nakokoka te otikanga na bapasi ya bolingo nakokoka te otikanga na badéception ya l'amour Christelle Moseyo oyebi bolingo yanga na ye Delphine Lumbila mais non, c'est faux, archi faux, ngalandimité. Boya, chérie Akendai, akoma ya bakamuke, awanga na lela Lisette Belaye. Na glaire boué, sexy boy de Paris, na Desh Cayenne, canonisation. Mais non, c'est faux, archi faux, ngalandimité, simbanga, kunate mukusa, sindikatia kalioyo Guigui Chanel. Si. C'est Zugataga. Vraiment, faut mettre ma beaucoup. Vraiment, faut mettre ma beaucoup. Loko ya beti yango na lobaka bauti pena na calcio Paris ezukatanga calcio kuneza mabende doko cholo kolo bache sadi toyoki pena donc ikunga kitoko Paris ezukatanga Kayaman
balobi c'est chaud quoi. Noko père pour te clôturer. Et puis nanga senga ouais pour la cram panda non lila non kaka 10 000 love abeta non mo extrait kaka ya 10 000 ya pavement kotaki na dans les blancs sur la kanda nzambi yoka 10 000 love mokonzi ayebi bete nango bimisa sikoyo basoda 10 000 love eza sikoyo eza champ bokoyo te 10 000 love yoko donc 10 000 love tala donc bayebi otala 10 000 musicien love azanga ventre 10 000 love ozokompana ambozo bayebi mbongo ekoti kiki chanel donc isadi 10 000 love yoyo bana kini 10 000 love yoyo 10 000 love bayebi lela ti mokonzi ayebi lela benga ngo donc vocal donc ya voilà moni nayebisi bino je peux mettre ma main à couper so banzele baleli te leur pétoire oyemba boloba nga te aleki balider ebele na champ fois te te me ya beta kalisi te te yaza kokwa evala kokobar azwa cours par correspondance sikoyo le professeur visiteur evala mala cause sikoyo azopesa ngo live donc des fois 10 000 love betela biso eloko moko po tokomi na suka donc vocal mora ya moke donc Guigui Chanel vraiment. Tu veux que moi j'ai commencé à suivre les hommes de la rue. Moniga Mundeke ma love a dit me love. C'est à toi de me montrer je suis le tien. Ne négligez pas l'amour. Tonton Nzongani. Fashion Paris 18. Ça dit Paris c'est Zugataga. Paris c'est Zugataga. Balobi c'est chaud. Et puis na kachote ya ayembi na français. Na français nga pe na français pour oyembela les bogos. Yo na yebi ko za na kalisi na moni ko mo pesa mo ba vener na 10 000 love na santi. Ya za ana makila wana. Na santi ko pesa mo ba vener. Yango kota. Yo kote wana kutu donc kalisi ba bi kuna bino mo boyebi. Kuna zara oche libende. Paris c'est Zugataga ba bi to komi na suka émission cher internaute ba bi mututu. Oza na besoin ba c'est lo fête. Mariage, anniversaire, on a évité au matanga, ba filmer matanga, neni beaucoup na paix, neni beaucoup na vie, neni na évité. Tous allés wana pour Nabino, ML Prod, Paris c'est Zugataga, Kayaman, on a vu c'est chaud quoi.